Il est 19h30, ça fait pratiquement 4 minutes depuis que l'avion qui ramène le corps du président national de l'UDPS, le premier ministre honoraire Étienne Tshisekedi Mouba, a atterri sur le tarmac de l'aéroport international de Njili. Mise en place terminée, tout le monde est là. On constate la présence de toutes les autorités politico-administratives. Je peux citer quelques noms. Vital Kamerhe-Loi Kaningini, le directeur de cabinet du chef de l'État, qui est juste côte à côte avec le cardinal de Kinshasa, l'archevêque Fridolin Ambongo, qui est à côté de cardinal Laurent Mosengo-Passignan. Je remarque aussi la présence de l'évêque Pascal Mukuna de l'église de réveil Aseka. Tous sont là juste pour rendre hommage à Étienne Tshisekedi Wamulumba sur le tarmac. Plusieurs autorités politico-administratives. Je peux signaler la présence du Premier ministre honoraire Bruno Tshibala-Nzenze qui est là, à côté de la présidente de l'Assemblée nationale, Madame Jeannine Mabunda. Yoko qui est aussi là, je vois Sami Badibanga, Twitter, tout le monde est là. Finalement, on attend juste dans quelques poignées de secondes la sortie du président de la République. Je cite le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il faut insister que le fils biologique de Étienne Tshisekedi Wamulumba que nous honorons aujourd'hui. Alors là, nous avançons petit à petit vers le tarmac, là où a posé l'avion qui ramène le corps du sphinx de Limété. Il vient avec cet avion que vous voyez en face de moi. Alors, il y a trop de tractations. Comprenez que ce sont les aléas du direct. On fait le direct sur le tarmac de l'aéroport international de Gilles, ici sur place, où toute la presse est représentée, la presse tant nationale qu'internationale. Alors, je vais le micro rapidement d'abord à notre ami Swahilifone pour une intervention. Ruffin, je réponds le micro dans quelques minutes, juste le temps de me positionner. Le père de non-violence, Zambéa Yambayo, Étienne Tshisekedi Wamulumba, Nisokara peuple congolais, Torosal et Lyon Mosolé, et Kosa la place, il y a recueillement, Papa Yabakuta partout, Baba Darule Kawana, Baloba. La moto à Bundela Kimboka Nae a sacrifié Vinae Mobimba. Prison, Kopeta, Abetami, ma prison, tout y a Congo à Sinisaki. Etienne Tshisekedi Wamulumba, nation congolaise, Togobo Sanote, papa. Ya Chichi. Tshisekedi Wamulumba. Tshisekedi Wamulumba, papa, okei wapie, Etienne, Tshisekedi Wamulumba. Tshisekedi Wamulumba, malade suyo. Bolobi okei na poto e Bata la sante na yo Etienne Wamulumba Kake ebeti na matoi na biso Ba ebisi biso Etienne Tshisekedi Wamulumba Azoni si molimbo Et pas y a tata za kombaye. Le premier février 2017, na 17h22, Etienne Tshisekedi Wamulumba kati motema, biso na komo mokuba, mayele esili biso e. Papa état de droit, la kati ya Congo. Oh, tike libiso de samae, akor ya selko. Moïse a nation congolaise.
Etel Tshisekedi wa Mulumba ya Tshitshie. Bahanda ye kwa tere baleli yo, bana ba ndundu basangi yo, bana ba Kongo e, nakatanga matanga matanga e. Balelio kindumanye maye kisangani boyo masinga mwami ya chichi ya kei ore vore chedi Tshisekedi wa Mulumba ya chichi banda Kasai Occidentale bana Kasai Orientale, papa Tshitshie, atiki biso pasi na motema, lotikali na idoloji na yo, na vision na yo e. Eloko mosusu ya bantu ya, kulutu Tshisekedi wa Mulumba, otikeli biso, o rassemble biso nyonso. Otiki pe inite tote ka mabele ya bakoko na bisote mabele ya kimbangu tote ka yango te Tshisekedi wa Mulumba bese kande moko mwanzo kwe papa ya nation kongolese. Oh sacrifié, bon jeunesse na yonyoso, bon abiso bana Congo mobima, toko bosa na yote, Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tata Zambe, Yesu Christu, yamba Etienne Tshisekedi wa Mulumba na loboko na yo ya mobali ye. Yambaye, papa yabana ye. Liwa moibi, omemeli biso ete Tshisekedi wa Mulumba. Aini ya Kongo, basali bafeti, tango bayoki. Ete Tshisekedi ya kati motema. Omeli ba champagne, bebo sepeli na liwa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Yesu Christ alobaka, celui qui tue par l'épée, périra par l'épée à son tour. Biso peuple congolais, yaya Tshitshie afungoli biso biso, tokobenga na bapa ya nyonso bakende, totikala na Congo. Kongo Etienne Tshisekedi wa Mulumba maloba ye ya bokechu wa yambo na tikeli bino mongongo na ngai na lelia Tshitshie papa ya bana na lelia Etienne Tshisekedi wa Mulumba ya Tshitshie au revoir kamale boyamba ye malamu. Okola kuzonga na mboka e. Tshisekedi wa Mulumba, le père de la démocratie congolaise. Tshisekedi wa Mulumba, kende malamu, okutana e na bakoko na biso, oyo batelemela kamboka. Merci Etienne. Ya Tshitshie, Tshisekedi wa Mulumba. Tolelio batiaspora balelio papa. Tout dit partout.
na mikili nyoso Europe toleli o papa ti jeudi oyo basaleli o messe kitoko olinga ki violence te olinga ki bitumba te ti sekedu wa mulumba otikali ko simba minduki te na bitumba na yo yangwana olobaki na biso peuple congolais tozala emite pe olobaki na biso to vivre na barinere te pe olobaki na biso témoignage otikeli biso to mi prendre en charge pe lelo tokoli to mi prendre en charge ya chichi liwa na yo esali biso pasi ntango ekokaki te papa po yokende mais nzambe alobi ye nde moto apesaka ye mpe moto azwaka epai okei ya chichi tokobosana te biso nation congolaise mais tokobengana banguna nyonso mpe tozobengana banguna nyonso oyo batelemi na tete ya pei na biso tokolinga tozala imilie te nusomi milie biso peuple congolais tozali imilie baseki biso na afrique mobimba mokili mobimba liwa ya kulutu Etienne Tshisekedi wa mulumba afungoli biso miso eteya biso totika mitema mabe biso peuple congolais tolongola haine tolongola ki jalousie oyo etondami na mitema na biso botala ya jiji atikala jamais kosilika ata baoyo bakotaka na IDPS bakimakima ye atikala jamais koleka na batelevizio ou bien na baradio alobaki tala moto boyo asali nga mabe ou bien moto boyo asali nga mabe exemple ya papa Etienne Tshisekedi ete ya bino bapolitisio botikali groupe ya rassemblement yango ya chichi alobaki rassemble nous tozala bomoko na unité na bolingo ya Congo tokotonga Congo nde na bolingo tokotonga Congo na unité na division te lelo babotoli biso mboka likolo ya distraction malobo oyo ngai nalobi bokechuwa yambo etake le leader leader d'opinion musicien engagé ya Congo lelo lingomba ya parti ya IDPS bino tu botikala soude boboma mission ya présent Eli Etienne Tshisekedi te lelo Félix Tshisekedi ozali wana bavalate mubake ba papa Bruno Tshibala surtout na rassemblement tomoni ba Moïse Katumbi basaolisanga bonganga ba Martin Fayulu ba Freddy Matungulu ba Fraki Djongo ba Eugène Domi Dongala ba Jean-Claude Muyambo o nayebi mpe bele ba Kovo Ingila ba Mike Mukebayi ba Daniel Safu meme ndeko na ngai Aston Mukendi na Londres baingambe sayo asoba bino nyonso liwa ya kulutu Etienne Tshisekedi ete ya biso surtout bapoliticien oyo olebola na intérêt ya peuple bokoma bapoliticien ya mabumu ya supu ya chichi tokobosana yo te wana ezalaki message ya bokechuwa yambo mwana na yo oyo tikeli ya idéologie moto akoki kokorompe ngai jamais nabundi bituma na ngai 18 ans ya koservi mboka un homme juste totikala na unité totikala na unité biso tu bakongolais totikala na unité bapaya bapanza Congo te bapaya baprofite na badivizio na biso te merci Etienne Tshisekedi wa mulumba. Papa ya nation congolaise, kende malamu, toleli yo na
diaspora ozali kozonga mboka bakoro yo sinyaki batosa yango papa chichi Tshisekedi wa mulumba Mobali ya mama Marte, otiki mama Marte na nani Zambe, bate na biso mama Marte wa mulumba Mwasi wa yapo, atika ki papa chichite Moti na miya zambe Etenti sekedi wa mulumba Papa, papa ya nasyo kongolese Ya chichi, nalelio, nalelio Nazangio papa Nalelio papa Eli Tshisekedi wa mulumba Olali wapi Besekande Moti na miya zambe Etel Tshisekedi wa mulumba Papa Papa ya nasyo kongolese Ya chichi Nalelio, nalelio Nazangio papa